Bonjour, bonsoir peuple congolais partout vous allez mokili ezali ngai ndeko na bino lido awa toza chaîne na biso ya YouTube Liba TV nabaki ke chaque fois na baleka awa mpona kolamusa conscience ya peuple congolais peuple africain partout bozali na kati ya chaîne na biso ya YouTube lelo toyei kolobela likambo ya conscience ya peuple congolais ezali pasi mpe mawa ntina 2021 kala miti tokota 2022 biso bacongolais baafricain mutu mwindo azwaka conscience ya mayele ya bomoto te africain congolais akanisaka pasi oyo aza nango na afrique na congo mutu akosilisa yango eza bamindele eza union européen banque mondiale nzoka nde naloba yango butu moi ke pasi oyo toza na kati ya congo na bapays mingi afrique eutaka awa na bamboka oyo tovandi na poto na europe parce que baguerre oyo tozala yango na afrique na bamboka na biso baconflit ya barébellion oyo tozala yango na bapays na biso na afrique na kivu partout na congo bato bafinansa yango eza union européenne bamindele parce que baza na posa ya matière premier oyo eza na bamboka na biso mais bien sûr mpe eza na baafricain bacongolais oyo mpe bakota na complice ya baje wana baboma bandeko na bango bacongolais baafricain mpona intérêt ya mabomu na bango mpe na intérêt ya bamultinationale ya bamindele na bamboka oyo tovandi mais pourquoi makambo wana tisika ezosila te na este ya congo baza kokufa butu moi na este ya congo parce que baminere barichesse eza na este ya congo kote bamindele bamultinationale baza kotia miso oyo bayebi te bamultinationale baza banani baza baentreprise oyo minere par exemple esala batelefone bacomputer bamatière yango eutaka kuna na este ya congo kote bandeko na biso baza kokufa butu moi mais eloko nini biso bacongolais baafricain tosala mpe bacombatant tosala naloba yango butu moi ke komba biso bacongolais baafricain esengeli tobunda contre baimpérialiste contre bamindele bato oyo baza kofinancie baguerre parce que ya likambo ya système lelo lobi bokobenga na président oyo par exemple aza na pouvoir bobengani alongwe me bakoremplace so na moto mosusu akokontinue système oyo bamindele baimposa na bamboka na biso parce que mondele tobengana ya mondele na mabele ya afrique mais mondele akenda te matikala biso système oyo mondele atikati lelo eza kokontinue yango wana ya kopille afrique ye aza mosika mais aza kotravaille na banoir baafricain mosusu oyo baza batraître oyo bakota na baje wana mpona baboma bandeko na bango baafricain mpona bango bamindele baeuropéen baprofite na barichesse na biso mais esengeli na biso baafricain bacongolais tolamuka tozwa conscience pasi oyo toza na kati ya afrique na kati ya congo euti kapa badirigant na biso te na kati ya afrique mais euti epa bamindele baunion européen babanque mondiale bato baza kofinancie guerre na bapays mingi ya afrique mpona bango baza na posa ya bamatière première mpona bango badeveloppe technologie na bango badeveloppe armée na bango badeveloppe bamboka na bango grâce ya bamatière première oyo ezauta na bapays na biso na afrique kaka na congo te soki na afrique centrale bomonake baconflit baguerre ezali wana eloko ni armée français aza kosala na mabele na biso na afrique parce que toza na pétrole toza na uranium toza na bamatière première nyonso oyo bango baza nango mposa mpona badeveloppe technologie na bango ça veut dire ke na nyonso wana esengeli na africain congolais alamuka azwa conscience ya mayele ya bomoi parce que loba yango butu moi ke peuple congolais mutu oyo akochange afrique akodeveloppe congo ezali kaka ngai na yo tolongo yango na mitu na biso bamindele bakoya baluka bolamu na biso parce que naloba yango butu moi ke soki mondele ayingaki yo congolais africain odeveloppe ozala mpe lokola ye pourquoi aboma badirigant nyonso ya malamu bayaka na afrique na congo mpona koluka intérêt na yo mpona yo ozala malamu pourquoi aboma thomas sakra pourquoi abomaka chaque fois badirigant oyo ya malamu bayaka mpona babongisa bamboka na biso na nyonso wana eteyaka congolais te congolais azokanisa ke ennemi na ye ezali badirigant bien sûr bango baza wana baza kokamba biso mais baza wana bakuti système oyo bamindele baza koimpose bango dirigeant nyonso na kati ya afrique na congo oyo akoya kozala libanda ya système bakoboma ye oyo akotia motu makasi oyo akolinga aluka bolamu ya peuple na ye bakoboma ye ça veut dire ke botala kadafi lelo aza wapi ça veut dire ke soki mondele ayingaki yo congolais africain ozala malamu mais afrique lelo eza ndenge eza bongo te esengeli na baafricain lit oyo biso baafricain bacongolais esengeli tobunda ezali tobunda contre baimpérialiste bato bani te ke yo congolais africain obénéficie na barichesse oyo oza nango na maboko naloba yango butu moi ke
le bango le butumo ke boko bete ba politicien bo sali ndenge nyonso esengeli bo sala mais tant que bozo bunda contre système te o ba mindele ba européen ba multinational ba tina ba pays na biso na Afrique ekozala kaka bongo ekozala ke bobengani président oyo na pays moko ya Afrique akei o aumeli ya dictateur akei lobi basusu ba remplacer biso na dictateur ba remplacer na mususu susu aye pour na continuer toujours système o bango ba mindele bazo ko imposer biso. Ça veut dire que africain congolais il faut yeba ke malheur na ye passe na ye euti na bamboka tovandi parce que ça la nga passe na bamindele na union européenne yango naseka butu moi nazomona ke badirige na biso chaque fois bazo kovoyage baokende na poto baokende na Europe pour koluka solution ya Congo ya Afrique nzoka ndi solution ya Afrique ya Congo utaka pa na biso mo ba africain ba parce que mondele alingi jamais ki amona ba africain ba congolais surtout Congo mboka oyo toni na ba richesse na ba minerais moko stratégie ba ni jamais ki bamona ke Congo est développé ya moni que chaque fois Congo pe ba pays Afrique bazaka bazaka position ke ba développer ba sangana mondele zaka pona ko ya ko kabola biso. Ça veut dire que na nyonso eza ke mokolo africain congolais ye moko akoza conscience ya mayela bo moto parce que bolamu na biso ba congolais ba africain ekutaka pa na biso moko totika na mitu biso ko kanisa ke mondele za moto mo malamu mondele ningi yo congolais africain o bénéficier parce que na o bango ba lobaka na o ba salaka ezala ndenge moko te mondele ko ya pa na par exemple abike na odef no ke ba million pour na bosala bo mais na sima azoluka moyen ndeni na akokase bino pour na projet na beloko ya bosala ngo ke réussite. Ça veut dire que na nyonso na africain congolais faut ala mukazo mayele ba ke mondele anio jamais congolais africain au développer parce que ayebi ke na ba matière première na ba richesse au besoin na Afrique na Congo so bo développer boza pris ça boza makasi bo le canal même na bango. Ça veut dire que africain bo il faut tout la beaucoup de conscience to sanga. Ça veut dire que Afrique n'est pas bongo na seka butu moto na zomona ke batu beleme ba combattant baso ko taki butu mo ba policier ba musicien no ba ke lit biso ba Congo ba africain c'est to bunda ezali to bunda contre ba impérialiste bato baso ko financer ba coupe rebellion na Kivu baso ko piller biso ba musicien baso ko piller biso. Ça veut dire que tant to bunda contre système te contre ba mindele ba mboko to vandité et là on changer ça parce que ba mindele ba européen baso ko seka biso butu parce que ba bi na ba ke tabo bengani ba dirigeant chaque fois bango bana ko imposer biso kaka ba dirigeant musu bana na pouvoir pour na ba dirigeant wana ba kuta système o bango ba mindele ba multinational ba tchana ba pays mingi Afrique pour na ba travailler pour na ba intérêt na bango. Ça veut dire que lit obiso ba africain ba congolais même ba combattant bazo ko bunda esengeli to bunda contre système o ba bengi impérialiste ba mindele ba multinational to telemela bango parce que comme tant que congolais africain a bénéficié na bomengo na ba richesse na mais tant que congolais biso na biso tozo ko boma na tribalisme biloko ezangi ntina tozo ko boma na ba mindele ba multinational ba étranger o baza la posa ke bakabola Congo ba piller Congo baza ko seka esengeli ba congolais ba africain partout bozali bosangana pona ko bunda lit ozali ke contre impérialiste parce que bakaboza kana Kivu butuna moi ke ba de biso baza ko kufa bazo ko ba kila ba na biso ko tanga mais Union européenne le côté banque mondiale biloko na nyonso ba mindele ba créer ngo pona ba intérêt na bango jamais mondial a créer le mo pona intérêt na yo. Ça veut dire que africain congolais c'est ce qu'on a kolala au katake bolamu na ye ekuta na Union européenne na banque mondiale na seka butumo. Ça veut dire que solution en Congo et Afrique et outre le son africain et c'est l'africain congolais à la mukazo conscience parce que problème tout ça on a Congo passe tout ça on a Congo outi pas ba mindele outi pas européen parce que bango bazo ko financer ba dirigeant mingi o bazo na kaka Afrique o bazo ba dictateur bango bazo ko financer bango. Ça veut dire que ba niki africain congolais na passe parce que passe na biso ba africain et c'est mon bango ba mindele. Ça veut dire que congolais mo côté azali ne isengeli ala mukazo conscience ayeba ke tant o la mona pongité oko bunda pona ba intérêt na to ko bunda pona na mboka na ote parce que lit c'est to bunda ta contre impérialiste le ko na kabola le yango wana c'est ba africain ba congolais bolamuka bazo kufa na est ya Congo eza faute ka ya ba dirigeant ezali faute ya Union européenne ba banque mondiale parce que bango bazo ko financer ba guerre wana bango bazo ko financer biloko na pona bango baza posta ba matière première ba pia kabiso butumo ezaka na est ya Congo te mais na ba pays nyonso Afrique eza ba richesse na ba pétrole Libye yango wana ba pays nyonso na Afrique o ba mindele ba monique
baza mposa barichesse baza mposa bapétrole bakokende kopie koyiba kodétruire africain esekeli ye ala moka tozala bomoko mpona kobunda contre baimpérialiste contre bamindele oyo balingi teke yo congolais africain obénéficie na bomengo na yo.